Chantier na ngai eza kota mbudi bayebisi bazobuka et pourtant bamikanda nyonso eza vraiment na état naza nango na bambo et pourtant na bamikanda na bango basignature hôtel de ville mpe ezalaki vraiment. Bachef bakoki koteka place te soki bakonzi basigne te bamikanda to ya bacadastre. Ta oyo naza no santé eza bien te, m'apprend ke baobuka. Vraiment bakonzi, botrouvele nga solution. Naza artiste ya mboka, mbongo ya pasi kotourne na basa moi et puis nabundi, natongi deux niveaux et puis na état oyo naza nango. Donc bakonzi, vraiment botalela nga likambo oyo. Tofuteli trop, nabundi mbongo na okosala makambo. Eh bandeko, eza pasi e, eza pasi. Nayebi te leta mboka na biso, nayebi te. Batekaka mapangu kaka bongo, bacadastre bazalaka na bango te, mapangu batekaka balandelaka yango te to ndenge nini? Wana tomoni biso nyonso pede Nada aza na se ya pasi. Tomoni bafoto na ye circule internet mobimba, tomoni bafoto ya Nada ndenge circule. Et après lelo tozoyoka ke de niveau na ye atongi na mwa mbongo ne ya pasi ya batournage, ndenge ye moko aexplike, atongi de niveau na ye na bambongo ya pasi ya pasi. Ale yango wana mpe lisusu bazobuka yango na leta. O oh, leta congolais, eza nini? Nzambe alola, ezalaka nini na leta mboka na biso? Ezalaka nini? Ezalaka kaka na Kongo nde namonaka oyo batekaki lupangu boye, batekeli mutu moko mapangu, 3 personnes, 4 personnes, batekeli bango lupangu moko. Eza mpasi, moto aza na mpasi na ye boye mpenza na mpasi. Kotonga ndako na Kongo, biso nyonso toyebi, eza facile te. Kotonga ndako na Kongo eza facile te. Obandi nao na mabele, osombi mabele na yo, ti obandaka fondation, eza facile te bandeko. Osombi mabele, obandi kotonga, obandi na fondation, olongwe na fondation na toyebi eliaka mbongo je te. Olongwe na fondation, okei, obandi komatisa, omatisi, okomi ntina niveau ya ceinture, eliaka mbongo. Nada matisi mwa de niveau na ye, azotonga. O oh, pasi e mwa de niveau na ye azotonga na pasi oyo aza nango, pasi ya maladi aza nango nanu nanu esili te. Azoluka nanu solution ndenge nini akozwa guérison na maladi na ye. Ale problème mosusu eye, bakweyisi ndako na ye. Leta congolais azokweyisa ndako na ye oyo atongi na pasi. En tout cas, ça fait mal, ça fait mal, esalaka pasi, esalaka pasi. Mbote na biso bandeko nyonso oyo balandaka Irsil Botelwa TV, mbote na bino, babonjour, babonsoir, ezodépendre na heure oyo okotala biso. Vraiment, si c'est la première fois oza wana, abonnez-vous sur ma chaîne Irsil Botelwa TV et likez la vidéo, commentez, partagez nos vidéos. Vraiment, tozaka na likambo ya Nada, epesi biso mpasi komona ndenge Nada aza azobela bongo. Toyokaki ke oyo babwakele maladi, me toye komona balobi ke eza maladi moko ya zona, eexistraka nango, eza maladi soki azwi baantibiotique, ase traite bien, ekosila. Et après toye susu komona ke gouvernement na biso ya mboka na biso Congo bazobuka ndako na ye. Donc c'est-à-dire asomba ndako na ye, asomba lupangu, abandi kotonga yango malembe malembe, atongi ndako na ye malembe malembe, et après gouvernement congolais aye kobuka yango. Pour quelle raison, toyebi te. Ti moto asombaki lupango, ezalaki malembe malembe, abandaki kotonga, badeklaraki te. Kaka mbala moko lupango esi ekoli, ekoli boye, atongi mpe na mbongo na ye ya souffrance, atongi. Ale après baye kobuka, baye kobuka. Vraiment eza pasi eh? Eza pasi mpona mboka na biso ya Congo, eza pasi bandeko, eza pasi. Ezalaka mpe bongo, omoni bazobuka wana, gouvernement eteki, soki mokonzi moko aza na mbongo ebele nde apropose asomba kaka place wana, soki mpe bango na bango bacomédien moko aleki na mbongo apropose asomba kaka place wana. Eza mpasi kotala moninga na mpasi aza nango, azobundana nanu na mpasi na ye ya pota wana. Ça fait mal, ezoswa ye kotalaka ndenge esali, na ndenge eteli rouge, na ndenge ekangi ye lisu, kotalaka ezosala ye mpasi. Et après makambo mosusu eye lisusu kokomela ye. Nazotikela bino toyoka ye moko ndenge azolela, azoexplike. Epesi mpasi makasi, nakoki yango te. Nayoki vraiment mpasi, nayoki mpasi kotala moninga motema mabe. Mpo na nini congolais motema mabe boye ntina niveau oyo mpena motema mabe boye? Moninga na mpasi baye lisusu kobuka lisusu ndako na ye, donk bakweyisi ndako na ye, ndako atongi na mpasi. E mosusu bambongo nde nyonso azosala, azosala yango kaka mpo atonga ndako na ye, azose sacrifie vie na ye kaka mpo atonga ndako na ye. E après ekomi na suka, alingi akóma na suka alonga, baye lisusu kokweyisa ndako na ye. Ah, ça fait mal, ça fait mal vraiment. Nyonso eza vraiment na eta naza nango na bambongo ngai eputa na bamikanda na bango, basignature hotel de ville mpe ezalaki. Vraiment, bachef bakoki koteka place te soki bakonzi basigne te. Bamikanda to ya bacadastre tobimisi wana niveau na mbongo nanga mpasi na eta oyo naza no santé eza bien te, mapronke baobuka. Vraiment, bakonzi botrouvele nga solution. Naza artiste ya mboka, mbongo ya mpasi kotourne na basa moi, epuis nabundi, natongi deux niveau, bayebisa, epuis na eta oyo naza nango. Donc bakonzi vraiment botalela nga. Chantier na nga eza kota mbudi, bayebisingaki bazobuka, eputa bamikanda nyonso eza. Vraiment, na eta naza nango na bambongo ngai eputa na bamikanda na bango, basignature hotel de ville mpe ezalaki. Vraiment, bachef bakoki koteka place te soki bakonzi basigne te. Bamikanda to ya bacadastre tobimi mbongo nanga mpasi na eta oyo naza no santé eza bien te, mapronke baobuka. Vraiment, bakonzi botrouvele nga solution. Naza artiste ya mboka, mbongo ya mpasi kotourne na basa moi, epuis nabundi, natongi deux niveau, bayebisa nga eta oyo naza nango. Donc bakonzi vraiment botalela nga. Ke chantier na nga eza kota mbudi, bayebisingaki bazobuka, eputa bamikanda nyonso eza. Vraiment, na eta naza nango na bambongo na ngai eputa na bamikanda na bango, basignature hotel de ville mpe ezalaki. Vraiment, bachef bakoki koteka place te soki bakonzi basigne te. Bamikanda to ya bacadastre tobimisi wana deux niveau na mbongo nanga mpasi na eta oyo naza no santé eza bien te, mapronke baobuka. Vraiment, bakonzi botrouvele nga solution. Naza artiste ya mboka, mbongo ya mpasi kotourne na basa moi, epuis nabundi, natongi deux niveau, bayebisa nga bao, epuis na eta oyo naza nango. Donc bakonzi vraiment botalela nga, bundi mbongo na okosala makambo. Déclare mari et femme. Ni ndako ya libala, tala mwasi kitoko abongi na libala, tala mpe mobali ki nayebi ye afa na ndako na camarade na nga epa botala makasi garçon oyo abala camarade na ngai, bazalaka ne ndako mo mama aniata mpe costume ya kitoko jour ya mariage yango ya noir. Lelo oyo alati ya vert, oh, oh, jaune, rouge, alati costume ya rouge boye, epuis yo mpo sape robe boye ta deuxième femme oyo na valeur te, aboti etabale soki mpo bango loba élection nde bato bayeba se bapostule, afinga soki sokaba te nyama ta lipanzi boye lokwa espérance apaye du peuple. Abalana na camarade nanga, bazalaka ndako moko, libala pilon lilo me na yo moni suki amuta libala cravate soko mutanga mibie na boye e taf kofinali tokaba te, epuis nakenda epa bango kuna na apesaka ata transport te. Eh, est-ce que yo un jour peut-être par, par, par exemple papa yo so obalinga tofandi na ndako moko na olingi obala moto mosusu papa kotika baje wana na obala tashanga sa obala deja obala tu te obakamanyanga.